la passe au monde ba makadamo aux ande caniveau ezal cité ngina senga na président pour awa ameka mpe ko sunga biso place au boye na gouvernement na gouverneur na biso en tout cas ce qui président zo l'état amataso de bouton aleka poalo na so de bouton développement aleka kana c'est parce que ay saka gouvernement na eba lekise na se so ga oleka ko oleka te oleka te yango moni ke ba oleka na sete ba o matali ko ba yebi ke moi président ba lekise ko to exactement ba roye ba secret mususu yango là na rosenga ki en tout cas to lebmi to no ma très déçu commune alimentaire quartier Salongo donc nga mona Salongo na nga mona azali ba benga ngo quartier Debonom. Alors on a un saut de mouton il y a des bonhommes awa neko la sabino difficulté oyo komi na banzela difficulté comme à casse au caractère na boulevard ande go joso la hôtel sana bande ko ba mona mo muke li boulou oyo et ça déjà mabé parce que ko créer quelques accident et ça vraiment normal te na boulevard comme on a li boulou boye et ko créer accident parce que tant chauffeur zoé la nzela amata likolo to mususu ake na se place aux opérations, c'est au moins Coco Sopé, ça fait moins difficulté. Merci beaucoup Montréal pour cette image. Alors, c'est là où on a mis tout le monde à Tabac, on qui est bon, Baouti Tchangou, Bazo qui est bon centre-ville. Alors, Mimi Bissote. Yabiso yango oyo eza biso na biso suka ya makambo eleke bandeli mesiko oyo ndetango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow poto kende liboso tia kondima likolo na nyoso po mosika touti nini te tomoni na nyoso tosali mekondi mekoli forever grateful I'm counting my blessing my way do I begin cause eleki mingi likolo na seko lekaba ute bandeli si to benga mabalongi always give thanks for the life I'm living the coming is like I'm watching a movie soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokamo oduwa give in exchange koma koyebisa ngai liwa ya sondima mpe mpo nga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai give to Caesar what belong to Caesar yebiso lokumu topesa na nkolo obimisa nga na molili opesa lilobo epelisa mwinda okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo pesanga ofeli nzambe tata esengo na ngai ya libela moninga na ngai ya motima matoye yoki miso emoni minga koloba eza te motema eza temo emisala emonani minga koloba eza te touti mosika essentiel tokomi minga koloba eza te ya koloba eza te minga koloba eza te matoye yoki miso emoni minga koloba eza te motema eza temo emisala emonani minga koloba eza te touti mosika essentiel tokomi. Mesdames et messieurs, chers amis téléspectateurs, chaîne YouTube, Yabiso podcast. En tout cas, un grand merci à vous, internautes Nabiso, ainsi que abonnés Nabiso. En tout cas, balobi bonnes à la vraiment. Bonjour à l'émission Nabino, baneliti nasuka. En plus, commentaire Nabino, j'aime Nabino. Surtout, Mingibiso betolinga pena quoi. Bah remarque, vous commencez sur commentaire, vous commentez vraiment au communion et vous appelez qui toko makasi ka ndenge zala ka bino mona ya mboka ndenga linga bino makasi na kombo ya Watakin 24 les lions de la presse congolaise autrement appelé Exode 14 en tout cas un grand merci à vous na sima caméra na zabongona ndeko Josué Mungu mona Tchanguli Sanzambe un grand merci car ndenge zala ka bokine bena mangu ko s'abonner na chaîne makasi ya biso podcast ande sika bozo pena ba information vrai ndeka na lobara bino ke tina cloche ya notification ça vous appelle mon bimba ya koza bongo ba découverte kitoko ya koza bongo ba vie sociale comment pena mama banzela ndeka total ça bino ka besoin à travers cette chaîne donc bon s'abonner massivement cloche de notification OK pena tina ngonga wana koza pena mon bimba avec un partenaire idéologie qui va maintenant on peut ça venir ba merci belé pa yemoko yeme tata nzambe mutoka sali keno ngala bino to mona juste au mokolo ya lelo parce que yene mtapesa sara yene mtazwaka mo pesi pe ma donc yene décidera na nyonso en tout cas toko démarrer ba makamute et ça qui te remercie wana pena yeme donc numéro 1 mokili mobimba c'est notre dieu. Un grand merci aussi na bato vraiment soutenir biso bato basala keno kin 24 à moi bien bato basala keno ba abonné na biso botala ba image kitoko mamuta kitoko so na zap na bo kasi pena boye eza bongo na bango moko
les trios d'enfer, boss Roni Malunama, ainsi que boss Joking Malunama et boss Yannick Malunama, Motobato Mogo, bien vraiment. Et pourquoi pas ça remercier notre maman sociale, maman Laura Chou, mère boss, Balobi, toujours les qui tapent dans la ville pour faire la Kinshasa, au cause de la commune Morosa, parce que mon témoin il y a un vrai Ozanango, et aux Sunga Pena Baté, ça la Pena Biagara, Nengazala. Pourquoi pas ça remercier mon sponsor officiel, mon vieux Charlie Wayingu. Il y a Maman Coco Matastima 001 héros de l'ombre depuis Canada. Sans oublier aussi mon papa Simon Foka Stati à Paris, Massang Moulongo, ya Maman Cécile, Maïbike Kendegara toujours le bosso, Maïbike Silarate. Voilà, cher ami internet, Léona Zabong Awa, dans le district il y a Moamba, dans le district Moamba vers boulevard Lumumba. Que Kotal Sabino, comment ceux qui ont outil centre-ville, pour ceux qui ont des Tchangou, en tout cas, vraiment, quand on a 15h, 16h, et ça leur a peine à bouchon mourir au Saganate, bouchon peine à ma casse au Saganate, on a pas na Tchangou balé là, parce que qui t'a pas aucun nini. Mais quand on voit Tchangou, si on m'a taboyé, na ngamura qu'on est à commune limitée, quartier Salongo. Donc on a Salongo, ah na ngamura Zali, babenga ngo quartier des bonhommes. Alors on a un saut de mouton, il y a des bonhommes. Awa, n'a pas Sabino. Difficulté comme na banzela. Difficulté comme na casse au Saganate, na boulevard Andego Josion la hôtel sana bandeko ba mona muke muke. Li boulou oyo et ça déjà mabé parce que il faut créer quelques accident. Et ça vraiment normal na boulevard comme on a li boulou boye il faut créer accident parce que tant chauffeur Zoé Lanzela amata likolo to mususu ake na se place aux opérations au moins coco ça moins difficulté. Merci beaucoup Montréal pour cette image. Alors c'est là où on a bon mito que zoma tabazo bango ba okende bongo ba uti Tchangou bazo kende bongo centre ville. Alors mingi biso te ko sola awa ba carnivore to zoma na pe awa pene ya boulevard Lumumba. Boulevard Oyo ba autorité ba le kaka. Boulevard Oyo son excellence monsieur Daniel Bumba Lubaki zela la bango yango ba le kaka. Boulevard Oyo son excellence monsieur le président de la République Mukwato Molo Fachi Beton Nzela na ya le kaka yango yo. Nzela oyo maman Judith Souni moi, maman ya bana ebele, chef du gouvernement, premier ministre. Respect. Nzela na ya le kaka pe yango yo. Mais ako comme moi, to moni ke mabulu na kati ya boulevard, les apena passe. Et puis ba mai to zoma na ba terrasse oyo, to yebite utaka wapi to koti des na saison sèche, to benga bongo na kota lingala elanga. Mais maille aussi là c'est ils ont fait ça pour la population et des bonhommes pas si peu parce que tozana ba pandémie et belo tozobenga Covid-19 ezali tozana malaria oyo kutu elongwa kutu te et exista kaka alors ezobenda bangungi accueillir pena ba terrasser maille bandoleka na ndenge longo banye kozala kitoko. Et petit peuple, tout va combattre les bien habitués que la peine qui toque avec impact na idéologie. Tant qu'on met la jus na yo, en bouteille plastique, tomé limaï, qu'on boit terrasse, qu'on boit gango na poubelle. Et si quand on longo bani qu'on boit gango pour que nzela ezala qui toque. Boulevard to benga ezala miroir, ba pa ba utaka songolo pakala ba payer belé ba le kakara awa. Mais tant que tozo bebisa ils ont ça la Sony. Alors, Togo Tambola, Nandeko, je sais Mungu, Kolaksabino, Basalite Bino, Bozomo, na place où on a télémi, tout près, boulevard Yango. Boulevard Yango. Mais à Bota la Binomoko. Bota la Binomoko, ils ont participé Mawa, et le Cabo vraiment de Sungate. Alors, on a un peu de ko sur la population. Bayo Bazala Awa, Kotali Sabiso, Mayo et Utarawapi. Et puis, et roumer les yeux battant et belé, naver, tabangungi, botala bangungi binomoko. La plastique na carte. Tu évites pas autorité sur Bazapi, que sur la peine à la population et vous allez la peine à Malami. Steve juste après. Merci. Voilà, il y a le sur la peine mingi na ba Congomani ba na mboka et surtout bango pena bazala awa. Ba ko bete so pena masolo. Il y a des tozala ngambu na bango. Ba expliquer tozomona ba salité awa ilongo. Ils appellent Malami. Mbote papa. Ouais, Mbote papa. Comment on est papa?
Mbola ngai Jires Maswa. Papa Jires Maswa. Moi, on a tête. Oui, non, on a des bonhommes. Des bonhommes. Ouais. Ok. Comment on a d'abord, tous en moi, du solo mouké. Ma terrasse est au Bama. Ma nette ça fait combien d'années? En tout cas, la terrasse est Oyo. Le bandit Tonia est battant et belé. Ok. Toujours souffrir ma casse. Na nzia tozali na des bonhommes na poids lourd premier la sur les boutons des bonhommes alors surtout bato ba na ngambu ya mabele po ba bima entrer po ba kini ba misala po baza vinkili moya obimila wapi mutu ke bima le soutien nzela ya obimeza te pour ka niveau etondi donc mayo yo ekabukaka te donc je pense que zo mona wana na terrasse oyo e umeli je souviens que il y a 2004, je pense. 2004, 2006, banda basalaka terrasse oyo tango Raïssa Zalaki. Si le comme 2025, parce que ça va souté. Et Bouchard, à coup de sort tambola bendo tambolo leki. Ata moto ulika. Ma belé et tondi. Mais bayaki na station ya des bonhommes. Batumboli. Batimboli, batika bongo papa bakei. Banani bayaki pi batumonaki. Tomonaki service moko ya l'état bato ya construction bini bayaki. OK. Batimboli wana so kesu wana na station de l'homme wana e boye ba lisusu bakenda. Ba ya lisusu na des bonhommes, na entrée à ma crevette, na serre pont sur des boutons. Batimboli, batisu bakei. Et l'autre ça la passe au monde ba ma makadamo aux ande caniveau eza lisusu te. Je suis un président boy. Ah ouais, un peu sur la place au boy, na gouvernement na biso. En tout cas, ce qui est président zo le cas a matation des boutons ti. A le cas poids lourd na sur le boutons développement le cas na c'est parce que ça gouvernement na ba le qui c'est na c'est ce gars le cas ko le caté. Ah le caté. Donc on monte que ba le c'est na 7 bon mataliko pas yebi que moi président ba le soto exacté pas royer ba secret mususu yango là na rosenga en tout cas to les mythes on va très déçu to va très déçu to les mythes to bailler donc il ata bon état par une osomona boy so vanda ba mapango osomona mythe ka bango bima le susu to e bima wa nzela ni nene au moins na muto atika muto ka moto après c'est comme à 16h 15h. Ah, papa, mi tout que collecté, boucha à ma sécurité. Boucha pourquoi? C'est là ma boule commis, moi mi tout que normalement exact. Na biso bata ba piéton. Les piétons monde a collecté. Et ça passe en tout cas mais que pe ko sunga biso pour na place oyo. Bon que topé ma paix moi à l'aise. Doit la paix à l'aise. En tout cas président au sengi na yo papa. Mais quand un peu pour vendre sa gouvernement na yo pour na likambiation des bouteilles des bonhommes. C'est là exacté. Ce que nous avons aéroport président, nous avons notre sengi yo boy. Yebisa gouvernement na yo ba même boulevard te. Ba ko so poids lourd des bonhommes. Des hommes pour au les quatre so les qui na se papa au les quatre. Yango moni ba le qui so wana te ba yebi que no ba so ba le qui so wana au découvrir parce que mususu ko biso ba petit peuple to biso que c'est là exacté. Allez, Nicolas de Moutoté, allez, Capéana, c'est poids lourd des bonhommes, allez, Capéana, c'est à mon avis, place des Arabes. Et tant que il y a quartier des bonhommes, awa, tant que mon arabe boy, ne si bouteille là-bas, bouteille plastique, oui. Les Arabes, congélateur, les Arabes, petit peuple. Alors, il s'active ni au salaire à topé, les cantines, les bourgeois, pour nous évacuer, et tant que bien mon arbre, j'ai un quartier. Ok, merci papa. Ngai parking osomona oyo ezali parking mituka et parkaka ngai nde na organisation tosala c'est moi le responsable ya moi place oyo papa organisation na biso tosala ka befort ba propre moyen na biso mais kokokaka ngo te ba plastique osomona oyo population te ba ko boire ba plastique nyonso osomona ezala ba caniveau oyo eza let's poids lourd. Caniveau ya poids lourd ezalaka na béton te eza normal ka libulu kaka so aba plastique ezokotana ezoya soko nzela ezote yango mona ezotonda boye dernièrement batumbolaki bato na biso soko bayaki babuaka awa plastique etonda ya plein basundola
parce que c'est dans sa téléphone. Je pense que la benga molé na tindeka ba image. Nenge biso moko. To longola plastique au monde to longola rango biso moko. To benga bato ba pousse ba ye. Et surtout les ali flat hôtel il y a d'Audaci. En tout cas, papa c'était un simple commerçant. Mais au moment yé alinga toujours propriété yende au monde ko organiser batu pour que to komba. Bato bazana ko boso ko komba awa. Oh bah gouvernement ko futa ba commune ba ya société. Ba beta 12 18 mois impayé ba futa bango société. Ba comment ya ba komba ya komba sur le je sais pas si au monde ba komba ba za société. Ba ya société. Ba beta 18 mois ba futa bango société. Alors ya boya su kombo. Alors flatter le roi mudazo komba mais akomina ko senga. Moi to condamné exacté. Po salaire exacté. Ba sundala na bango. Donc biso moko ne to salaire ba fort et moko ya ko komba kana tinga ça même voir batunanga. Tous à la banque awa tout me repère au combat pour les places mauvaisa le temps plus il d'Arabie sur peine moi mike mais tous à la makokite vraiment ya ko salango comme il faut isater net ba so to tumbola ngo to kokate kan faut so to tumbola to kokate mais kan niveau na yebi sûr que to biso moko ngana batunanga to tumbola ya ngata plus de 10 fois mais to comme na cette ndenge machine ça ndenge mutu ke ko salela ndenge tumbola to tumbola na maboko. Donc, on a la minute, on est moi, vous avez timbola, exacté. Exacté, donc, ça, exacté. À ta place, on a les entrées. Exacté, terrassé. Moi, on était les terrassé. Terrassé, et ce qui n'a béton, il y a un poulot. Et ce qui est loin, on a boulevard. Kobanata, pour aller on a biso ville. À Soukeli, Awa. Le boulevard. Sur les places, on a moi béton et un poule. Place, moi, on a son mon et ça m'a belé, ils ont terrassé. Mais maï, débordé pour nous là au Kende, ils ont pour caniveau, ils ont le monde est tenu bon. Ils ont lié après ma belé. Ils ont tumbo là, moi tu le boule font ma monnaie. Dans mon moni, le haut, tout ça n'a plus le gros ça sous nous. Donc on a un combo, na combo maintenant pour bon ça terrassé. Voilà, merci beaucoup papa Labiso Nenga Outiko pour sa explication que non mai oyo et supena mota. Alors vos quota la paix population ba fa na pena ndenge mongo ya limemia ndenge pena ilongo. En tout cas coup de chapeau de papa Labiso de Dacido de Salara Babar Nes la Bachangwana à Sala Bar Nanjil na quartier 1 puis na Matetepe na quartier des bonhommes. Donc je suis là immeuble ya do Daci immeuble de papa Labiso do Daci ngwana a na quartier mais donc fort. Après ça rappelle moi jeune à Karisi Bango, moi sensibilisation. Après si bango moi solo mike pour que babong saraka banzela ndenge ezalaka pour ekoma pena na ndenge mo longo banima eza bango tene ba ko sala ngo. Tobi que papa Labiso Daniel Ebumba Lukoki gouverneur ya ville province à Kinshasa papa Lubaki ndenga lobaki Kinshasa ekobonga tolingi vraiment ebonga na 24 commune ndeka kawata kin 24 lobanga na bino ndeka rezalaka ezabina malamu ndeko je mbongo tomeka pe kotambola mo muke de quoi te ko laksa bango pena awa na des bonhommes awa ndenge za ko beba faire boulevard Lumumba mabe pena ezali makasi mabe pena za makasi tolala eza biso na biso suka ya makambo eleke bandeli mesiko yo ndetango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow poto kende liboso tia kondima likolo na nyoso po mosika to wuti nini te to moni na nyoso to sali mekondi mekoli forever grateful I'm counting my blessing but when you are begin cause eleki mingi likolo na seko lekaba ute bandeli sito benga mabalongi always give thanks for the life I'm living the coming is like I'm watching a movie. Soki na kanisi bola mula yo elekela kangai osali ya kokamo oduwa given exchange koma koyemisa ngai liwaya sondi mapepo ngana zwa bomo ya sekwelekela kangai give to Caesar what belong to Caesar ya bisolo kumuto pesa na nkolo obimisa ngana mulili opesa lilobo epelisa mwinda okomisa njoto etonga makamu na koma komona kokamwa ebandeli pesuka nyoso tosenga ka esi osala bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyoso pona ntina nanga ya mutuya yo pesa nga oferi nzambe tata esengo na nga ya libela moninga na nga ya mutima matoye yo kimiswe moni. Voilà donc botala bino moko bozo mona bongo ndenge tozolo ba ndeka lobela bino débit donc tozana ba pandémie ebele surtout imports oyo
ezo sala pena mabe za na rage moko ya kosakana te eza pena mabe alors zo ya causer na basalité okozomona naza faire botala pena bino moko vers boulevard toza vers boulevard Lumumba na saut de moto ya des bonhommes non botala en tout cas basalité oyo ezosunga vraiment te. Et puis, nous avons un petit peu de temps pour faire des blocs. Nous avons un copal, nous avons une bouteille de plastique. En tout cas, ils ont environnement. Parce que tant que nous avons avant que vous condamniez le gouvernement, avant que vous ayez un chef du quartier, avant que vous ayez un chef du quartier, binomo kona nous boy bandeni ya entretenir pe quartier to pe millier to pe endroit au binomo vandi et ko za pena malon mingi dans les basalité ne siboye et ils ont sunga formaté ils appena mabe vers boulevard Lumumba na saut des motos il y a des bonhommes en tout cas nzela au soto comme 16h 17h en tout cas bana changu ba monaka pasi ya kosakana te so ba nga ba traverser ba longara mo mapuke ba koma changu bokata kara point rivière Njili wana ezala pena embouteillage ezala un impact na idéologie ya kosakana ko jute donc biso toza déjà 11h ya ko mituka ezo ka mo mike moko il kolope kuna saut des motos mituka peso leka dans les cadres. Voilà, je suis tout pour sur le bosso et tout là que ça bana mboka ba Congo mani en tout cas mingi belé au batika mabele kala ba kenda bon na ba pays étranger ba mon appel mille ndenge et comme mais Sony parce que deux ans à boulevard Lumumba. Merci. Ya biso yango oyo eza biso na biso suka ya makambo eleki bandeli mesiko oyo ndetango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow. Voilà, chers amis internautes, spectateurs, Nerlben Abinogaka, tous en a commune à Matete vers quartier des bonhommes. Alors, route au Bozomo na Bongo, Ezana Simalanga, Eza Zela Tonobenga, Zela ya poids lourd, mais à Bota la Binomoro Nenge Koma, Bami tout cas, Zouta Bongo na Simaya Ndeko Josué, Zouta poids lourd, Bakotissé à Point Matete, après Neba Bimarbana, Bobakende. Vers Tchangou ou soit des bonhommes awa na saut des moutons mais nzela oyo comment talinge beba to éviter ce qui ni ne causa qui non et comme abo alors mingi ko la pena na population bana mboka ba kongomani et causa la pena malar mingi mbote papa bonjour papa comment est papa comme on a ngai Constant Kibata Ginolas o ba benga ngai Constant Kibata papa Ginolas avandi wapi OK na fandi na commune ya Ngaba ngana travaga wa makamanga nyo sezande awa tozali awa vraiment tozali moi si makasi bona nzela na biso oyo apwalo donc jusque là mituka place oyo ozomona donc moyen eleka ezate moyen sala bana vete ezate ngana za pétrolier na awa moyen pe koto na teka pe ezate puisque nzela nyonso ezana mai donc ebe makasi vraiment na lingi ke vraiment batalisa okati likamo oyo gouvernement likamo oyo vraiment donc toza mabe vraiment makasi donc mai comme bimana solo donc ça ne va pas donc mutuka moyen legezate moto moyen legezate kati ya za vraiment makasi donc na kosenga vraiment mokonzi ba oyo nyonso chef de l'état atala biso kati makamo oyo ndenge zali donc toza bien te na des bonhommes toza bien te donc en proche de l'échelle de station, talaka rentrée station, mais voilà ndenge otikoloba awa banda nzela oyo e beba ça fait combien de gens oyo tozo que des gens a vraiment banda et banda donc une année déjà tozo kende ezaki na muke baye ko travailler kaka mais batika na bango bana li ba ko travailler société li ba ko travailler ezali OVD bayaki awa OVD basali mais esimité donc banda batika kaka ti lelo bayaka pe susute bana babwaka mwa mabanga oyawa mais jusque là ti lelo bayaka penga te. OK. Mais tandis que nzela Polo oza route petit boulevard principal hein principal outi ba utara bongo ba gare centrale bazoya ti ba kitara a Polo nzela yango to bana kolekwa mituka nord le tozoleka pena normal oketi okende ba chango wana okende aéroport nzela pena ezaki pena normal mais tala ndenge nzela ekomi papa la biso Daniel Bumba excellence gouverneur ya ville province ya Kinshasa Daniel Bumba Lubaki
tala bo tala bino mo nzela ndenge komi to bike ndenge zo ba Kinshasa ko bonga en tout cas et ko bonga vraiment papa tala caméra message ne ko za nini ba konza l'état vraiment nga ko singa na ba konza l'état vraiment ba ko bon service nzela dozala pe na kimia biso pe population vraiment toujours do tchaka pe moi maboko mukie mais vraiment ba ko bon service nzela moi kimia ezala. OK. Merci beaucoup, chers amis téléspectateurs. Donc voilà, on a un compte à scope. Awa, tu vas aller au normal. Je suis mon, tu vas aller au normal. Outil gare centrale. Pas ma tête côté na sewana pas nzela ya ngoyo qui changu aéroport tout là. Nzela zala awa. Ba mi tu vas aller au normal. Na ebité. Mbote papa. Mbote papa là. Te mono bien. Ah, coach. Naza ko Kadhafi moko bateka. OK. Et là on y ça biso boy. Et ça canalisation ya to lingana na pa. Orenzelo le l'embouteillage et permettre bat baleka. Boy mo bulu pa. Tozo baté sur et ça pas muna to lingana. Ba maya terrasse tala ndike zo kana. Moi ezate. Et beaucoup la ba famille bana bazawa ngala teki mazuti à 20 ans. Na boko libana mais boy ça ne va pas. Donc Moussa le koufi en koufa. To sengi na bakondi ba bongisela biso. OK, tolo ba apela mi tuka bosana. Bosana do ba komo kota station. Tala. Donc ba ezo simbate. Mi tuka zo kota vers Shell station Shell mama. Yango wana. Do ba bongisela biso to sengi pena pardon. Ba famille zebele wa. Ba misu ba oteka ba restaurant misu ba ba biso to teka to ba Kadhafi. To teka ka. Boko ça peut fort beaucoup ça peut fort peu bozimwa ebo ifa ki yango ta nazomona la bangungeza place wala bangunge déjà comment nzambe mutando bongisa terrasse ezanga le roi mikolo na ndo sala stage ya ba le roi na te ba camarade na ba bongisa te naza arbitre Kadhafi na siflaka ba match naza magistrat mais beaucoup ça appelle ko wana pe ba nini bo ifa ki ma problème te le rôle bibo to sa sensibilisation ole kozela kaka l'état kobelela bourgmestre o ba konza mboka baya bosana nu ba jeune bosali sensibilisation boni kangani bozi ba mai bo ifa ki yango et puis voilà c'est pas opportunité to ça lango to ça na sengi na ba konzi pardon ba famille zeberawa to ça misala te biso to viva na biso na minute au moins 5 litres sans cesate. Donc, mi tout que les gâtés. Pardon, chef, pardon. Dans la population, c'est un pardon, papa. Kopusana, tout sur la peine à papa. Donc, voilà. Mbote, papa. Bonjour, papa. Comment on est, papa? Comment on a, papi? Papi, Bakole, moi, la matete. Ok, merci beaucoup. En tout cas, Paul, et comment pena impraticable ou takala. Bami, tu as les ganzela, Bosana. Mami tu les kali suscité. Alors kota la beta que moi na mboka et ça la rabino ndeni. C'est papa ils a participé mawa puisque Kinshasa actuellement nzele zati. Mais logo ça la nga pasi. Soki mi tuke banda ko leke zo zinda hôtel de ville gouvernement nga zwa moi moyen de travailler. Mais du fait que bazina bango déviation à station alors awa benza façon bena to moko to mo kendele en tout cas bosana. Pour ça pas si même le lot hôtel de ville a débloqué quelque chose pour ça nzelo. Ce qui puisque bango va trouver na bango. OK. Ba va sala nzela o so le lot ba ko regretter profondément. OK. Et ça négligence plus hôtel de ville nenga za bongo koto eza pente ya Kinshasa. Okay. Tout partout et bois kama anji. Alors place maéya ce qui entretien za bouché ba qui retour tout et ça là. Raison pour laquelle ville à Kinshasa tout est comme au Zinda parce que sous place maézo boaka est bloqué. On travaille par-ci par-là, bah travailler tous les points oyo shit oyo maï et boaka na mayanjili. So ba travailler par-ci par-là ils ont déjà évacué. OK. En tout cas coup de Japon na gouvernement congolais papa na biso Daniel Bumba excellence mais c'est le gouverneur ya ville province de Kinshasa ndenga zo ki décision que non opération zéro mort zéro trou et kolonga pe ba mapang o banda ko batonga likolo ya ba terrasse. Yango peso causer pe ba inondation wana mvule ko beta boy mai pas les canalisation normale azo les cater parce que ba terrasse ba tonga banda ko likolo wana en tout cas ça pena mabe ezo sungate. Oui papa alors kota la kita ke yomoro mwana mboka bozape ba
ba jeune bokoki ko sala tellement lettre mo te bokoki ko luka bourgmestre ayeba mai on ba terrasse bo longo pour que ba solo autant ko ta mapango za na ba vous avez père de famille les autres personnes vous connaissez bien boko sala ngote en tout cas toza ba RDC toi ba kinois musala o kotokoki ata muke ko toucha ngoti puisque eza musala o eza tangami gouvernement biso ba individu non na biba mai ba terrasse biso tokoki ko travailler na biso terrasse OK terrasse batinda mutu te ya entretien mutu na mutu tokoko travailler terrasse mais bo o neto o travailler ngondengeni quantité ni mabanga tokozwa pe mabanga ngo wapi donc o toko toucher te terrasse toko sala so prince e bukani boy et pour na terrasse OK parce que terrasse est à boucher et vimbe bimisi mai na goudron o ya poids lourd ba charge grave les gars alors mal ikola goudron automatiquement fait bukana alors ceux qui causent marambo tout est à partir à terrasse alors ça sont ça terrasse te ba ebisa biso pe loko mon côté marambo e bandi na biso nini bourgmestre matete aya ba travailler terrassé jusqu'à moi mukie et sili nango atiki na merci beaucoup. Dernier message de Gozani, mon collègue. Dernier message dans la que biso ba RDC aujourd'hui place mon baby bien ba célébrer le mot jamais RDC ba célébrer le mot qui toko a entretien en onde to zo entretien à parler du peuple mais la mon entretien ça la parler du peuple par parler du peuple tous les biloko haute belgique au bisomo to sali entretien nango ezalaka des problèmes na biso ba ce qui entretient le logo au monde la tige libiso ou bien au basel libiso et ça là c'est on est où mais là attends le basel on soit entretien il faut basel nzelo entretien zati or bilogo nio so mo kile senga entretien nzoto faut qu'on entretenir mi tout comme logo tout banzela faut qu'on entretenir vie mais biso ba c'est des soto entretien bilogo na bisoti langa sugalega ke monsieur le gouverneur monsieur Daniel Bumba a vraiment place parce que à toi ville boulevard en tout cas vraiment a penal ici à la qui kuna na sauti mouton parce que le musala mukie on va si ça pété ah kutu batali soit pamba batalati compagnie moi a dit construction on travailler awa ba ebisi biso bazwa ba kapo ba gagner marché ba proposer bango marché ba travailler moi mukie on a bango bazwa mbongo te tika musala basala mabulu lisusu kutu batika libiso ba mabulu lisusu awa po bazwa mbongo en tout cas on a aussi une vérité en voilà. Merci beaucoup Kongomani moi mboka l'habité élément voilà un de que je suis comme voilà na sur la peine na papa. En tout cas, ils ont participé mawa et comment on a Babylone Kaboye. N'engue papa autour, mais c'est le mot très important. Babylone, on va servir sur tout le monde en francophonie à bon service échangeur. Na kati batonga moi bloqué belé. Mais ce qui est ligné, moi mouké parce que entretien et ça peut moi mouké en tout cas coup de chapeau na batonga na stade Tata Raphaël effectivement. Tout le monde a penani batonga là, ils ont toujours qui toko beauté avec un partenaire de logique. Bon on est bien suivi, ils ont la pena. Malam mingi donc voilà là cela papa un beau papa mbote mingi comment on est papa Emmanuel comment on est Emmanuel papa Emmanuel papa il m'a appelé kada oteka mazuta naza na obulo que para mais d'accord ni le koko bakana ba ndeko tuko ba situ mingi hotel pena nzela ya poids lourd oyo ko uta gare centrale oya kitoko pa matete so komi a bosana mi tukeleka susté ni le koko bakana loba na kati ya mboka ezala bakonzi oyo bazosupporte tozwi neti gouverneur de la ville il faut bozala na suivi eza oyo eza nzela bino bole oyo eza nzela euti banda gare centrale ti kobima boye ti na aéroport nzela oyo bino bolekaka na minute ati bokoma awa na nini na kin marché awa na station awa nzela oyo moye boleka susu eza te donc ezali nini fo eza mboka na biso soki penza bolingi mboka oyo yo il faut boya kobongisa sika oyo awa famille ezali ndenge eza awa eboti déjà na bangungi eza déjà na omona mbala mususu omona et provoquer ba maladie awa kutu ba oyo baza awa batekaka susu te ba oyo baza na nzela awa misala ekufi moye bateka eza te yango to ba gouverner et puis aussi Dourumé c'est à Matete yo oza na matete est-ce que babilo ka bozo mona
la commune a été. Il faut la suivi. Et là, on a suivi fait ça là. Même déjà dans poids lourd, 2015-14. Et ça qui n'a pas la société moderne, Kokomba, Kochani, Babylone, on est à la soute. Pourquoi? N'a évité ce qui est nini. Merci beaucoup, chef Aoutuko. Je te commence à place en ici. Bami tuka bango ba komo kima awa vers poids lourd bazo uta bongo bazo uta ba 14e 15e na ndenge ya poids lourd limité poids lourd alors banda ko bami tuka soki à le regard central ko ya pena tout droit mais a komi kokota na coin vers station Shell na Debonam to koma na to la sabino avec partenaire idéologique à ndenge zala. Merci. Et voilà, derrière ben abino alors bami tuka bozo mona bazo ta bongo ville ba moto ya 3 pina bazo ta limité 14e mairie poids lourd. Alors à l'époque bana ko ta na station boyete bana ko ta na station te ezay pena outi pena gare centrale o kita tout droit sika o na outi wana esika na auto sola bandeko kebi mabongo na saut des moutons il y a des bonhommes et puis OK vers aéroport dans district ya Tchango. Mais les lorsqu'on est mis tout cas et comme Coco Talon a cata station Shell on a des bonhommes Shell Yebani yango a bozomona en tout cas loko zapena malon mingité alors poids lourd ba mi tout comme ne peut nenga zoko taper na cata station bongo pas bomba et ko beba alors ko ça pena ndenge bongo longo bani plus vite possible pour que nzela o ya poids lourd oyo ezonga normal ndenge ezalaki ozapena malon mingi. Alors, nzela komika ya ba monta 2 pina 3 pina utu bosala pa soko tina katikati kuna okolela mama nzela o pena ya mo bozomona na simalanga ba mituka oyo ezokuta bongo ville ezokuta ville gare centrale bazokota bazoya boy ba mo kota bongo na station na station Shell. Alors nezokota pe ngona kuna pesa ka makadama batuka ba batonga yango ezanzambe te mutatonga yango nzela ekobeba. Alors ceux qui basali plus vite possible bazong sa route ya polo o ndenge zalaki et vous appena malaming. Voilà, merci beaucoup ndeko juste bon kolongo na biso tozoko masko vers saut des moutons na Debonam wana to la sabino pe ndenge ba meki mko ko bwaka mabanga ndenge ba ndeko ba meki ko sala mo misala wana et vous appena malaming. Merci beaucoup. Ya kolobizati minga kolobizati ya biso yango oyo eza biso na biso suka ya makambo eleke bandeli mesiko yo ndetango na biso. Mbote papa. Mbote. Comment est papa? Jacob. Papa Jacob a vendu na matete kaka. Non, on a vendu na sans fil quartier 1 et trop Congo. Ça là ndé boulot kotoyo. Boye. OK. Merci beaucoup ndenge bandeko ba uti bena koloba mingi awa pona nzela ya polo oyo ndenge baby na sima station Shell ya Debonam. En tout cas yo sala pena passi. Alors papa nzela oyo bango banakala. Nini ezaki no esali ke po nzela oyo ebeba boy. Toza ko regretter makasi na mboka na biso selon ndenge ezokendele esengeli ba konzi na biso tango bazopesa ba compagnie misala oyo basala pona bolamu ya chef de l'état esengeli suivi ezala te bango bakoya basali musala o ndeti nzela o basala ki yango baye basali tomoni to sepeli après un mois baye kozonga lisusu baye babandi kotumuna to tuni bango mais bino bosali nzela bien esengeli boya botia goudron po peuple aleka bino babandi su kotumuna nini oyo éprouver que botumuna ba déclarer ote to salaki yango moi bien te to bongisa ba tumuni yango basimi nzela bakei mutu akolandela bango azate lelo oyo kotumuna bango batumunaki yango na éprovoquer ba inondation oyo mabulu oyo nzele bebi epesi solo basalite komi bazali batu ya kokanga batu wana ma bazali batu bolandeli bango bopesaki bango marché bokangi bango po basalaki musala na bango bien bayelisu batumuni eza bazofingisa chef de l'état za problème te azo pesa misala azo pesa ba mbongo bango nde bazo salaka mabe po babimisa chef de l'état mabe non esengeli bakonzi tango bopesi batu a compagnie misala bolandelaka bango suivi bazo fingisa bino bakonzi pour rien bazo sa musala malamu te tala ndenge peuple azo souffrir na nzela oyo a poids lourd eza nzela oyo ezokotisa biloko po peuple a vivre
eza poids lourd oyo babengi poids lourd bakamne ezouta bakongo ezouta par-ci par-là ezona biloko ebele basima ainsi de suite biloko ekota na mboka lelo oyo ezokota sute pour cause nini nzela vraiment nazopesa na bakonzi vraiment chance mingi baye bakoluka compagnie oyo eyaki kosala mosala oyo bakanga bango ntango opesi mosala yeba pe ndenge nini ya kosala suivi c'est ça vraiment. Tant que les Japonais sont parce que pour nous, les Japonais, à l'époque, le président sortant JKK Joseph Kabila Kabage, nous avons pour nous les Japonais, normal. Bon, et tant que moi, je conseille que ça na bato qui ne s'est pas jeune au basala ranzela. Conseil na kopé ces alika moko. Ba fongo la mitema na bango, et tant que ba ingénieur bazan na souci ya mboka ingénieur azan souci ya mboka netango mbongo ebimi basala nzela ba étranger bakoya basali nzela malamu mais bino moko batu ya mboka kolomboka bakopesa bino esika bosala bino bobebisi omota kino tomilingani te en tout cas basunga chef de l'état baaccompagner chef de l'état batie maboko pour être mboke za la malamu peuple pe asepela mais tangu bino bakopesa bino misala boseli malamu te po ba finga bino bakomi ko finga chef de l'état eza malamu te botika ko finga chef de l'état bosala musala na bino ndenge esengeli ekozala malamu mingi be étranger bakoya basali musala bientôt betel ba maboko mais bino moko bakolomboka bozana mayele yana oyo ba mpe bazana ngo soki boseli musala bientôt kobete bino pe maboko mais bino boya bo trahir bo bebisi et sengoni ni biso peuple to kozana nango en tout cas bo fongola mitema eloko nyoto ekindaka na mutema bolingo c'est ça. Merci beaucoup Léon Sekenda bolingo so ezali misala pe ko kende pena malamu alors tant que PSP muto musala faut que bandenia osala suivi et ça pena avec impact sina idéologie papa la Daniel Bumba Lubaki excellence monsieur le gouverneur ya ville province à Kinshasa papa ya bana matete bazolela population congolaise bazolela non seulement matete mais population quinoise polo oyo ekotaka biloko ebele mais botala bino moko nzela ndenge komi mabe pena kosangana te tokoma na so des moteurs ya de bonhomme wana to la sabino kozamala on se juste après merci. Voilà chers amis internautes donc awa sikoyo na commu vers saut des moutons en tout cas au moins mon bande ko ba otiko ba ezapena pasi esungi vraiment te mais ndala bana mloka biso pe petit peu ba peneni ya entretenir biloko na biso ko tika pe ko boaka ba to tika ko boaka ba bouteille ya plastique na ba terrasse en tout cas et yo sala pena mabe et yo sunga te bota bino mo nzela ndenge komi bozo mona nzela ndenge komi ezapena ya ko beba pena makasi ezo sunga vraiment te ezapena mabe alors nzela bozo mona so to komika 15-16 je ça la makasi ya kosala te bandeko ba uta bongo centre-ville ba bazokende changu ba les carapena na difficulté donc difficulté nzela pene za malonga te éviter moi na mboka soki ko tsali loba moi na mboka soki loba za pena malonga mbote papa comment est papa comment nga JC Mulamba papa JC Mulamba ovandi ebwe ngana vandi awa na de bonhomme na deuxième mairie merci beaucoup mais nzela la bino pena awa za pena mabe ya kosala kute impraticable ko bana polu tio koma awa nzela la pena mabe makasi take mona mboka tabo mona bolo ba eloko te bon pona ngai ezo sala mabe ko mona nzela eza bien te en tant que mokumbi tant nazo mona boye ezo pesa moi passe makasi pona ngai nazo senga na mokonzi ya mboka batalela biso likambo ya nzela oyo en plus nazo senga na ministre ya infrastructure na directeur ya OVD batelema nanu po basunga mokonzi ya mboka mpona kobongisela biso nzela en plus na ingénieur oyo azoya po asala mosala oyo atalaki place oyo eza place moko ya mai il faut aluka par quel moyen ya que s'il s'agit ya kobétonner abétonner po ke mosala ezala kaka lelo lobi ebebi ezongi lisusu ndenge wana te tala net place oyo bauti kobongisa yango awa babwaki mabanga bana ezalaki OVD bien Afrimex oui c'était Afrimex nde bato baye kosala nazosenga na bato na bango ki basala ata béton place parce que bango moko wana nde basalaka lisusu fois passé
basalaki place oyo pas même 6 mois place oyo ebebi oyo bazobebisa kaka mbongo ya mboka ya pamba il faut ke babetone ata kobetone place oyo en plus OVD batalela biso ba carnivore nde ezosalaki nzela ebeba babanda kolela baengin eza te mais lelo badote bango baengin et pas chef de l'état. Qu'est-ce qui le manque ya kotia carburant koya na engin awa bazwi biloko batie mbala moko na engin babwaki yango mais bango eza bongo te ezotikala ti etondi mai ebandi kokende na nzela ezocreye lisusu érosion. Bino mpe apeti mpe bozalakena obaye mwa jus na yo ozwi bouteille ya plastique boyika na terrasse apres bozokondane bakonzi ya mboka bon wana na kosenga mpe na biso peuple mpe fo tosunga mboka eza ya mokonzi ya mboka ye moko te eza mboka na ngai eza mboka na ye eza mboka ya yo eza mboka ya bato nyonso il faut tosunga ye na ndenge nini un homme normal jamais okomela mai ya plastique mpo obwaka na terrasse te zwa te nani plastique na yo bomba ntango komona bisika fulu eza obwaki mpo eke baya kolongola yango ensemble mais yo ozomela mai obwaki na terrasse plastique et se dissoudre te ekotikala kaka bongo lobi etondisi carnivore na mabele na nyonso moyen mai eleka eza te ekozonga lisusu na prince fo biso mpe mentalité na biso changer tolongola babiloko na nzela. Donc toloba quartier de Bonhomme awa vers boulevard Lumumba ceux qui voulaient bêti vraiment chance que toi la saison sèche otobenga kota lingala elanga ceux qui voulaient bêti donc toloba ah nyonso mai etondaka te mai ekokoma na nzela na balabala à condition que carnivore ceux qui ebandi ko rifler mai ceux qui moyen que mai le kana carnivore ezate yango nde omonaka mai tondaka na prince mais normalement boye mai tondaka te ce carnivore eza nettoyer mai tondaka te. Merci beaucoup mwana mboka papa monsieur liba loba ko bakisa poussa na yo papa na simelo bena micro za bena calme mbote papa comment on ngai nazampinga Victor tala caméra vandi pe na de bonoma na vandaki na de bonoma te na vandaki na Kingasani na quartier 3 vandi na Kingasani quartier 3 alors changwa ilo bana changwa chine populaire voilà okobakisa ni o papa utikolo ba pona mama nzela obakisa boye omoni makambo ya nzela oyo ba chef de quartier na ba bourgmestre basunga chef de l'état wana nini ba nyonso ya restaurant ya ao tango wana bazosala salite nyonso bazokobwaka na carnivore wana carnivore tango wana ezotonda na babusoto wana tango wana mai ezoya azobouche moyen ke mai eleka eza te ezokota ti na prince mais basalite nyonso ezotonda na carnivore ezokota mpo ke bato bazoleka te ezaka bato azingazinga bazosala malero awo basalite nyonso oyo bazosala na poko bazotya na carnivore bango baotekateka nzinga basalite bango nyonso bamobwaka na baterrasse bazobwaka na carnivore bazobwaka na carnivore mais chef de quartier lokola azomoloko abe tokokondane siko non matin le problème eza ke chef de quartier ye moko azotelemena makambo te nani bapolisier bazomona likambo te bazokanga kaka bikangakanga ya moto mais bato bazosala desordre bazobebisa nzela ya leta bazokanga bango te ntango wana mai ezotonda niveau ezobouche ale ekomi yango chef de l'état azomona makambo te chef de l'état aya abanda kolanda ntina bato ya male ntango wana bazobwaka biloko ya boye na caniveau ezala bien te ezalaka bien te chef de l'état eza moto ya kopesa misala ya boye te ntango wana aza na bato na ye na nsima bato wana fo basunga ye mais bapesi yo mosala yake chef de quartier oyo oza bourgmestre oza nani chef ya bapolisier il faut makambo ya boye bango batala makambo ya boye fo basisa makambo ya boye eza makambo ya chef de l'état te eza makambo ya gouvernement te okosala gouvernement makambo te fo balongo likolo baya kotala misala tia na se tala bato bateki boye na poko batiki basalite wana nyonso après na poko lisusu aye koteka lisusu atie biloko likolo ya fulu wana mais chef de quartier ntango wana ozoleka boye ata yo policier ntango wana ozoleka boye omoni salite oyo il faut kokanga bato ya boye wana ke ntango wana osalisa longo te ale fo kokanga biloko wana fo futa amande ebele
mpona ke ndenge wana olingi koteka okotya mbongo na poche salite ozotikala leta mpona sa fo tobanda kozwa mbongo wana babanda kosala nango mosala oyo balongola bamfulu ezalaka bien te papa mbongo na biso moko biso tozoboma mboka na biso moko eza mpona leta te mpona nini te kaka biso moko tozela bato ya libanda baya kobongisa mboka na ndini biso moko tozoboma mboka tozosenga chef de l'état atelemena babourgmestre atelemena bachef de quartier bato nyonso wana bato bozotala makambo ya nzela fo batelemena bango basala mosala oyo. Merci beaucoup papa et bonne journée. Merci pour votre intervention. Voilà, bino momoni. De côté tout pour ça la scoto l'axe bandeko ba mona mabanga o OVD pardon quoi Afrimax a ki bongo ko bwaka Afrimax a bwaka ba ko bwaka mabanga awa vers saut des moutons à boulevard Lumumba. Donc voilà. Total. Ndela ba la mnoka TVZ Radio est toujours liste le cola liste. Merci beaucoup. Forever grateful, I'm counting my blessing. But when you are begin cause the mingi Ikolo na seko le kaba Ute bande di situ benga mabalungi. Always give thanks for the life I'm living. The coming is like I'm watching a movie. Soki na kanisi bola mula yo eleki la kangai Osali ya kokamo oduwa give in exchange koma ko yemisa ngai Liwa ya sondi mapepo ngana zwa bomo ya seko eleki la kangai Give to Caesar what belong to Caesar ya bisolo kumuto pesa na nkolo Obimisa ngana mulili opesa lilobo ipelisa mwinda Okomisa njoto etonga makamu na koma komona kokamwa Ebande di pesuka nyoso tosenga ka esi osala Bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima koko Kisa nyoso po na ntina nanga Ya mutuya yo pesa nga ofiri nzambe tata Esengo na nga ya libela Moninga na nga ya mutima Matoye yo kimiswe moni Minga kolobezati. Voilà, chers amis internautes, nous venons à la fin de cette notre émission pour aujourd'hui. En tout cas, ça les pena bien que vous avez pena belé tout le coup ya batu di bossa ba etendo ki na bino kolana bongo émission ko lelo na ko laksabino nzela ya polour awa oyibima bongo vers saut des moutons ya des bonhommes. En tout cas, nzela pineza mabe leka na lakisibino wana. Nzela vraiment ezaki bien au Tikar central oyo leka kitoko poko travers boulevard Lumumba OK ba Tchangu qui est aéroport et international en Chili. En tout cas nzela ezapena mabe praticable pour mon ndenge population ba imboka ba Congoman ba utikolo ba leli vraiment et ba lobi Kinshasa zéro trou il faut aller vraiment partout partout dans la ville province de Kinshasa à 24 communes parce que dans la ville province de Kinshasa tous à 24 communes. Alors les là qui awa na commune à Matete donc ngambo na ona na télémise commune à Matete et ngambo na loboko na nga moi si eza commune alimentée quartier Salongo. Alors on a na quartier des bonhommes donc quartier des bonhommes ils ala na commune ya Matete ce qu'on a quartier des bonhommes ana ils ala ba bari donc première riz deuxième riz tina 15e riz et ce que tina 15e riz il y a limité nazolo ba bien il y a des bonhommes parce que des bonhommes ils ala ba venité Matete net tout le monde a ba Matete ils ala ba venité ba quartier. Alors na quartier des bonhommes ils ala ba riz première riz tina 15e riz des bonhommes et ceux qui allaient bandiwana qui sont frontière donc qui tala un peu mon comme sous to la sabino tout ça moi découvert Tamuké et cause à la fois bien alors ming awana qui le kolobela bino la boulevard Lumumba poids lourd place wana la station Shell ndenge nzela eza ko beba dans l'accident pe sur la saut des moteurs des bonhommes ngoyo na scène ngwa ndenge Afrimax abwaki bon mabanga ba canalisation eza pena ya ko tonda makage eza pena ya ko beba eza bouché. Alors ceux qui vous les bêtis en tout cas des bonhommes bazala vraiment la inondation moko il y a plus grave tout le monde a bongo la fa passer des bonhommes dindaki bon na bongo la moula. Alors te ba pena nya ko batela ba terrasse biso pe ba petit peuple alors to qui peut mêler la population ndenge ba utiko. En tout cas merci beaucoup ndé bozaki belé boso ya tende kia kolana bongo émission moko lelo. Un grand merci à mon équipe technique dans la Sima caméra na zaki bongo na ndeko je suis mungu moi na Tchangu Nzambe. Un grand merci au trio d'affaires boss Yannick Malundama boss Checking Malundama c'est que boss
live. Ronnie Maluna, un grand merci à vous. Un grand merci aussi à mon sponsor officiel, mon vieux Charlie Wayungu. Il y a Maman Coco Manchassima 001 Héros de l'Ombre depuis Canada. Un grand merci aussi à mon papa que j'aime beaucoup, papa Simon Foka, Stati à Paris, Massang Moulongo, directeur à banque. Il y a Maman Cécile, Maïbike Silate. Un grand merci à la famille Kandolo, Malela Bino Yatro, Maman Laetitia Kanolo, notre terminus. Un grand merci aussi à mon vieux trésor l'autonome de l'homme à 500 000 valises à Bilamba, na France. En tout cas, pour s'abonner massivement, ok, tina cloche de notification comme ça, va découvrir qui toko no comme la bino, émission qui toko no comme la belema qui toko, bon on a facilement, mais ceux qui osent s'abonner, bota l'émission bandeli tina suka, bota ba j'aime, bota la commentaire, bon partager et vous apprenez bien. Moi quand abino moi na mboka za ki bongo liboso ya caméra. Wataki 24 les lions de la presse congolaise, on travaille d'appeler Exode 1414. Merci beaucoup. S'abonner, partager, liker, aimer et vous allez malamu. Merci beaucoup. Tokutani à la prochaine. Merci. Give to Caesar what belong to Caesar. Ye bisolo kumuto pesa nankolo. Obimisanga na mulili opesa lilobo epelisa mwinda. Okomisa njoto etonga makamuna koma komona kokamwa. Ebande di pesuka nyoso tosengaka esi osala. Bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima koko kisa nyoso pona ntina nanga. Ya motuya yo pesanga oferi nzambe tata. Esengo nanga ya libela.